Olomide. En tout cas, je suis Jaël Olomide, Cindy yaka na test sida na TV. Bébé yaka pe na test sida. Eh, awa eza sida.com. Cindy yaka na test sida, Kofi pe yaka na test sida. So boye nango te en tout cas dégagé. Dégagé. Madame Agwepa Olomide, nde na vanja. Madame Olomide makasi. Lokola yo mo olingi nazonga na rayon, vie na ozongi so na rayon kitoko. Actualité ozoluka na peso makambo buzz, ve tokende yango na buzz. Eh, lokola yo olingi ofinga mpo bakali oza na mposa na lamuso mokili eyeba ke te sorti avec moi parce que nga naza wanga na nga na baémission mais yo olingi ka to bato bayeba lokola yo oza égoïste olingi kaka nyonso bayeba ok sikoyo tosali ndeti ndeni nalamusi yo moni nalamusi yo mokolo wa kofi légende ayoluka base pa jahel mokolo wa kofi aluka base epa na nga Bébé aza na magie. Aza na magie dans le regard. Immeuble Onatra, en plein feu. Il est 2h, il est 2h50 minutes. En tout cas, je suis Jaël Olomide, Cindy yaka na test sida na TV. Bébé yaka pe na test sida. Eh, awa eza sida.com. Cindy yaka na test sida, Kofi pe yaka na test sida. So boye nango te en tout cas dégagé. Dégagé. Madame Agwepa Olomide, nde na vanja. Madame Olomide makasi. Lokola yo mo olingi nazonga na rayon, vie na ozongi so na rayon kitoko. Actualité ozoluka na peso makambo buzz, ve tokende yango na buzz. Eh, lokola yo olingi ofinga mpo bakali oza na mposa na lamuso mokili eyeba ke te sorti avec moi parce que nga naza wanga na nga na baémission mais yo olingi ka to bato bayeba lokola yo oza égoïste olingi kaka nyonso bayeba ok sikoyo tosali ndeti ndeni nalamusi yo moni nalamusi yo mokolo wa kofi légende ayoluka base pa jahel mokolo wa kofi aluka base epa na nga aimé je t'aime mokolo lokola kofi aluka buzz epa na nga nayebisi yo vie nayebisi yo so okangi bakali te nga ka yo so okangi bakali te aha mon vieux nga ka yo tu vas pleurer comme un bébé bakali yo te aimé merci beaucoup aimé bakali yo te nga ka papa sala émission yaka sila 240 mpo bato makambo ya sika ndenge naofinga sindi makambo ya sika jos die nalala ye ese bino boyeba yango na vie du nouveau di makambo nyonso bofinga mami na biso le passé epuis bobaza na lokuta nga so naye na makambo ya solo du nouveau bato bayoka te bofinga bofinga fali abeti abeti triple arena o kofi abeti yango te bobi niveau pepe olala te ana stress epuis yo porte parole ya kofi landry basalite owa patron na yo ta porte parole salite ta mikala fali ta mikala fali ta mikala biso toza lokola bania fali bato suka basemba biloko te fali parce que fali fali aza supérieur katikati na ye bato soki biso soki toza mikala donc toza bawario ya mikala mpo biso na sdq toza na grade te toza beloko te toza banie ya fali bamasuba fali bapoubele ya fali ba mikala ya fali ya suka siko ta mikala ya fali ta ta sante et puis likolo to respire siko mopepe. Hiver neti mbula ebeta libanda hiver mikala siko bino mikala ya pepe boza moi ya Kinshasa mandeko ekomi bulubulu suki eh, boza malonga te biso osala na victime te biso osala ba warrior toasiko mbanga oleka te bino bosakani trop bino bosakani trop bozomona fali moto ya bafrançais moto ya logique akipa kongo te soki gims kuta ayaki kongo alukaka basaper po bakotele na guerre maréchal de l'équipe soda maréchal bapete ezongi likolo etelemi pete ye ebakisami pa maréchal mamo pete chanteuse warrior donc bien mokoni bolobela bino boye tozanga mpenza en réalité mokoni bo balobela bino boye mokoni bon on va commencer. Je suis là, warrior à vie, j'arrive chaud, maréchal à l'arme, teti tina teti, esprit positif, mutu makasi, soda, nga nabangisaka nabangaka te nalingi koexplike bato bosala émission bino moko bofinga nanu prese bosoigne bapo na bino te po lelo so bato bango mofinga prese po bino bato bochange balangage bino moto bobanda ofinga fali bino bofinga fali bofinga mami na biso donc bosilama so lelo mokili ekoma ofinga mami po bino bofungola banzela alors bino bosilama boloba te po tozongisa passe epesa bango yokanda bino bofala nie. Et puis deuxièmement, boyeba yango moi nde natelema boye so nake koto naswani makambo nanga privé so ye mpe na makambo afali na ye nakangi yo nga koswana na 1000 personnes. Oh, na répondre, na répondre, na répondre, nabe na lopese bino no. Déjà premièrement, mpona bino osala émission biso kote na biso ya sika ya te eloko esalanga mpe borepete kaka bamafinga ya kala. Fali kufa alobi elo boye bato baofinga nga baorendre nga fort parce que so tobeti na internet eyaka Fali na Fali depuis akanga depuis 2006 ti lelo akweyaka te. Bozala so lelo kasika ofinga Fali te toyoki yango trop mafinga ngo bofinga ofinga ofingi nana o ofingi Fali ekoma répétition. Bozala ba matière ya sika te eswaka biso ata moke te pendant ke bofingaka makambo ya kala oyo si boloba makambo ya kala oyo si boloba. Franchement mpo loba makambo ya sika ndenge na ofinga Cindy makambo ya sika Jos bien alala ye. Eh. Eh, aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Jaïla. Eh, le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer tout ça. Ça, c'est Oleki triste. jeunesse na kima bakali songa na maladi seke vieux pa maladi tokonte bamwati na bani nasali 11 mois chez Fally Ipupa. Avant 11 mois nazalaki na nani avant nazwa camarade ne je sortais avec qui? On a fait presque combien des années? Eza combien des années? Ken mpe naloba mambo na bavalti te ayebi ayebi mpena bakali papa abino mobali na nga kala nasali 11 mois pa Fali comprendre moni baje wana alinga asalisa ngai ye asala yango bafiso bakabwa nasala yango mpe bibisia ntango ake maison mare asala campagne ya sida anga sango siko pa na nga vie eloko eboma ko pa na nga ya moto. Et puis deuxième eloko olela makasi ya lèvre bendisa yango Cindy esa bien bendisa yango babenda yango bamama baluba bendisa ye po eloko eboma ko esala kosala retour ya yango bakali lelo concert afali lobi lobi napesi bino heure lokwa yo olingi topakola no buzoba vieux lobi na 10 heures nasala analyse ya baconcert na biso tout oyo tobeti na Europe na oyo tobeti na Afrique ezala spécialement direct ya Papou. Tout le warrior demain à 10 heures on va parler de Papou, boulot ya Papou mpo yango tememi nga poto leader ya moko amemanga poto na baoyo tozalaki bolingo moto amemanga poto aza te bazwalinga nazalaka na Afrique ya moto oyo tozala bolingo te yaya mobo nazwi ye na suka ameminga poto mpo na respecte na boulot wana mpo boulot wana moto esali ke nazwa visa boulot wana moto esali ke namata avion Air France boulot wana moto esali ke nga barespecte nga na monde entier omoni kofinga na ekomi ya respect eh? Mpo na na mikili en fait. Lobi na 10 heures, je vais parler de Papou. Nalakisa bino combien de fois abeti, combien de concerts abeti na Afrique. Et puis abeti na ba temps nini. Et puis na oyo abeti na Europe. Tosisi le D. Na 23 heures. Na 23 heures. Nabetela bino pourquoi Koffi aopanza na sango na na sida. Et puis pourquoi, pourquoi, pourquoi. Non, il y en a ba preuve nalakisa bino quand est-ce qu'ils ont sorti. Mama si, oyebi nga. Tokutana noti. Vieux loko olingi ta respecter yo te. Mama Rufa, c'est toi qui envoie Bakali. Alors, moi je regarde plus Bakali. Moi je regarde le vieux. Je regarde aussi Mama Rufa. On va bien jouer. Omoni ti obotela nga lisala naboyaki bango omela camarade camarade no aleki yo mosika otema te. Et puis nga naboti na Afrique du Sud. Afrique du Sud mpo obota test ya sida 3 fois je crois. Ntango obota omelisa so eza 4 fois. Bato Afrique du Sud baza na fille oke 4 amea libele ti okokisa 2 ans nde namesa mwana nga mabele. To mabele oyo eza mpona mibali te, ya mpona bana. Mwana nga fa melango mela. Donc tant que conscience na ngai ebiki eza tranquille, nde yo kobebisaka makambo te. E mibali balandaka nga. Et puis mobali na nga liaka eloko, mobali na nga nde alia champignon wana vi oyo olelaka wana. Ah, oyo elobisako bilobaloba. Oyo esiliki so olingi obeta nga junior na matanga bawazekwa. Mobali na nga lia yango makasi nde anyakuta yango. Otie biloko eza na bongo Thomson. Viens, on va bien jouer. Yo ngobebisa nga réputation, tokobebisa na baréputation. On va bien jouer. Sikoyo na si oseli nga 1000 pièges na sauté 999 ntango mosusu okangaka ta mosusu na bapiège mike mike. Donc na 1000. En tout cas, je suis Jaël Olomide. Cindy yaka na test sida na TV. Bébé yaka mpe na test sida. Eh, awa eza sida.com. Cindy yaka na test sida, Koffi mpe yaka na test sida. So boye nango te, en tout cas dégagé. Dégagé. Madame Agwepa Olomide, nde na vanja. Madame Olomide makasi. Lokola yo mo olingi nazonga na rayon, vie na ozongi so na rayon kitoko. Actualité ozoluka na peso makambo base, ve tokende yango na base. Lokola yo olingi ofinga mpo bakali oza na mposa na lamuso mokili eyebaki te sorti avec moi parce que nga naza wanga na nga na baémission, mais yo olingi to bato bayeba. Lokola yo oza égoïste, olingi kaka nyonso bayeba. Ok, sikoyo tosali ndeti ndeni na lamusi yo meni na lamusi yo. Mokolo wa Koffi légende ayoluka base pa Jael. Mokolo wa Koffi aluka base epa na nga. Aimé, je t'aime. Mokolo wa Koffi aluka base epa na nga. Nayebisi yo vieux, nayebisi yo so okangi bakali te, nga ka yo so okangi bakali te. Aha, mon vieux, nga ka yo, tu vas pleurer comme un bébé. Bakali yo te. Aimé, merci beaucoup. Aimé, bakali yo te, nga ka papa. Sala émission yaka tila 240. Cindy, Cindy, tosikali na lobi. Soki oyemi na test na sida te, madame kolela nga na posa test sida. Yo kasi loka boyi kodimine biso ntango ebaluki bino mal. Bon, oye lelo moko edimine Jael, elongoli Cindy na se, matisi likolo, ebambisi ye. Bon, moto azwaka mofinuku ya dali, azwaka kopal ya bleu blanc, elongi mafuta lokola nini oyo bona, aza lokola mateka ya amanda, mateka ezalaka mungwa amanda. Fi ya kala, fi ya pakola bona na suki, fi ya kala, fi alia mikata mafuta mbila na point. Moto alia mikata loso, mikata masangu, mokolo ti alipa covalise ye. Bato bato basala mapa covalise ezalaka na aomona nde batonga covalise. Fi ya kala, fi ya jaribu eza baje wana tobambana na se. Moto alia galette, basala na machine ya galette ya libende. Ya makala. Kasi yo okoyisanga. Okoyisanga te. Na mapeka, loka mafuta frais. Yo okoyisanga te. Eh. Ntango mwasi oyo nyama kota kola courant ezala te batala TV na batterie. Bakende mo batterie na butu mpo ata TV. Bana bazovanda na 7 heures batia film ya Jésus na ba coin. Enganga ndala batie film ya Jésus. Bafai na coin bango tu batia film ya Jésus. Moto azwa kota na ndako batie mapapa nyonso na coin. Baketa TV mpe ba voisin bafai na se. Okokanga. Yo kola ba quartier bana nyonso komata TV mpe ba voisin bafai na se. Mapapa na bino tu balabramu batia na coin moko ya ndako. Baninga balibali baoyo biso. Bozonga bandako na bino tolia. Totala TV pa bango te. Yo. Tosala na ngai. Moto asutukela radio ya Simba. Asutukeli radio ya Simba. Aloka babaka babara bala ya balabala. Elongi loka babaka minene babaka babalabala. Tosala na nga. Yo mwana moninga no. Yo mekanga. Batia miso de fumbwa. Eh, te loko aloka mbele ya fumbwa. Moto aloka liyebo. Moto aloka suka ya bitekuteku. Aloka ba graine épinard. Yo sanga na ngai. Omona moninga no, yo omekanga. Yo koka yo. Fi aza na voix malonga ta kosaka bato nyama. Eza na voix, voix nzele nyau. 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 Moto ba demi ton. To akangami pema zwi lokola matisa fente lokola ngai yembelo mosusu to akangami pema. Yo chanteuse to chanteuse yo chanteuse de charme yo. Yo yemba yo. Eloko. Ninga naza okanga bakayi. Oba te tika jael. Ao touche to touche nga. Mutala na robe ya bien te. Mutala mbongo meme. Donc mbetu na ye na ye ekokana te mbetu e rejete ye. Boso malala na mbetu mbetu donc mbetu ezo rejete poso ya mutu. Mutala na poso ya bien te. Tcha! Salite. Lokola liboke ya ngulu. Oninga na yo. Na camarade na ozosala jana depuis quand otata libaya na pantalon ati libaya na pantalon na ketch do na danse yango oka pengwe oketu makasi libumu kolo elongi nini brise yo ona moningano te otouche moto mabe eh, yo mona moto atouche te nga okima Osepela na nga te okima osepela na nga te longwa mbuma nguba epolaka na nguba epola aloka eloko lokola wenza mvondo yo eloko lokola wenza mvondo tafi abwaka nzoto oyo azwaka te elongi ya wenza mvondo elongi rompe ngaba yo elongi libulu elongi masina pascal elongi njili saint therese elongi ya kala yo nzoto lokola kamanyoka bakausi yo elongi mokila ngando moto mabe desordre elongi declasse masala accident te aloko apina moto yo yo kokanga yoza fimbo mpo serva na babar yo kozala mwasi ya babarman oserva na babar moto aplanta plante mokie lokola matiti ya ya sinda ta plante mokie lokola celery Tango plante ba planta ko. Moke. Lokola nze ndembi. Plante nze ndembi. Wana wa litungulu la rouge. Camarade na aza yo. Ya camarade na yo. Obela liboma nde. Okoka te. O 2024 oye toye. Oye toye. Moto abangisa so moninga aza te. Moto akobangisa biso so tozwi injection ya kuteti ya mafinga moto akobangisa so moninga te pena ebeba na yango kaka yo asengaka kaka ntango nakipe so baliyanzi eh, oyoka bakali eh, nga nakeka likolo nga mama nga mama Maman 43 ans. Yeah! Sans enfant. Bila maman 43 ans sans enfant. 43 ans Philippe, 43 ans. Mobali ya bato kaka koza ti lelo na ndima yo yo Cindy abala bopesa nga foto ya libala ya Cindy na Koffi na na besoin na yango. Jeune jaloux Cindy babala ye bopesa nga foto ya mariage ya Cindy na Koffi. A part ba foto bakanga so bakebeta concert oyo babimaki na na posa foto ya libala. Oyo bakala nakomi na posa komona foto namona foto komi lisusu na posa mwana namona mwana oyo na foto ya mariage.